Ya papa propre. To omoni moto akomi makomi, hein? Tuna moto yango, makomi oyo ozokoma, salaire ebanda ozala chaque fin du mois, hein? Babengaka moto oyo azwaka salaire chaque fin du mois. Soki ofutaka motu chaque fin du mois te, seke kobengana moko eza wana te. Eza lokola moto alobi na ke po tosa photo. Eh. Eh, eh. Moto akolobaki awangani nga eza Héritier. Héritier aloba na TV ke naza attaché de presse na ye. Soki Héritier alobi nayebi bakali te, ekoswa nga mpo alobaki naza attaché de presse. Est ce que ntango booloba Kofi Olomide abengani ngai, nga nasalaka pa Kofi? Nga mo naloba na bemiso ke nasala pa Kofi te, nayaka mwana Kofi, c'est tout. Mwana Kofi, c'est tout. Nasala pa Kofi te te. Roi eza papa na nga, akufa mpe ya son âme. Ye solo wana. Papa na nga akufa. Nene ya nakoya bo nazolia nanu na esengo somo concert ya yaya ya Dubai. Soki omoni misa abeti concert, sa azwa plaque, eza lokola oye Paris, okangi photo ya Tour Eiffel te. Soki omoni misisa abeti concert, azwi plaque te, eza lokola okangi photo na Paris, mais ozoloba loko na ye Paris, mais okangi photo na Tour Eiffel te. Bebike na kamwe, eh. Nga nayebaki te ezalaki kombo ne ya papa ya papa do, ya papa ya papa. Ezalaka koma papa na ngai, yaya. Bola na ngai ezalaka koma papa na ngai akufa. Ape kombo na ngai pene ezalaka Prince, de vrai Prince. Koyebisa nga oza komba Prince te, baobengela omwana roi po anini? Yo kombo Prince te, bakende obengela omwana roi na likambo nini? Mpo babenga omwana roi, fo ozala kombo ya Prince. Nga Prince ye oyo nalobi lelo, nayebisi bino vérité. Likambo papa na nga azalaka chef coutumier, nde apesa nga kombo ya Prince. Ezalaka wana makambo ya misiki, pardon. Alata na ye kombo ya mutu te, eza kombo na bango ya famille. Kombo na biso ya famille, biso na bayaya. Tocomprendre sikoyo. Bakali. Omoni baplein eza bakosopa. Babi ozala ya Héritier. Te, ngai nasalaka na Héritier, naza attaché de presse na ye. Mais se namoni likambo ya malamu ezoleka na miziki, na koloba neti nde eza boye. Omoni bato basimbi miziki na biso, eza yaya na Héritier. Ndoki oamda mabe, oamda misala mabe. Omoni yaya na Héritier basimbi miziki na biso. Makambo ya koloba ezali fu kobengabenga ngai nanu te, nanakota na inspiration. Omoni bien na ngai, mutu nyonso oyo ayebi nga na vie.